Bon, na merci mingi na ndenge osiliko koma na siko yambao na kati siko boye. Depuis na yaki nazaliawa, ba il faut toujours ko travailler. Nazwa ki ba petit oya awa yango nazo travailler na bango. Bon, oyo ba projet zali to kotala yango sima, mais elo ke zali ke to travailler ba petit ba beta bilo ko ndenge beta maka. Ko sala mouvement na kin, ba mouvement za tango za déjà ensemble, za déjà mouvement ka yango na. Za ka te fo sala orchestre so ndenge. Mais tant aux déjà ba to bazo beta za déjà za mouvement bango na. Mais qui nous besoin de la musique en engin en katia kinawa. Mais si vous musique est allée que la musique est ça modèle belé, la musique il faut que la musique va valer ezala. Bah tu peux aller à misou bah beta la musique. Est allée que imposer style tu quoi. Musique est ça bah style est allée belé. Musique est cause à la carte bah tu peux beta ramdombolo. Au moins hein. Musique est cause à la carte bah tu ne sois beta obénin. Moi même n'attends pas cela. Bazaka lo mbozo beta musique na e tabule azana mwa musique na e o kuna ba viona tu ba ki mutu ba mutu soke ve ver ki sa sa pena o ya e ba ko beta musique mo ko te mutu ba mutu zo beta musique ya e ba calendrier na kini ndenge tu zana kini calendrier ko e ba na na mikolo eza ko ya ni ne sengeli tu sala ndenge tu ali tu za tu zali deja wa mais siko ba programme ko pesa ma na ndenge ya mikolo zali ko ya ndenge tu ko mona makambo ya na kacha ya terrain projet zali nde awa. Tango commandé à projet nous sous wango awa pour sala yango. Bon on a ko remercier bato nyoso balandaka la kwanzela na ba YouTube na ba Facebook bisika nyoso bato ba supportaka la kwanzela surtout na mokili ya Londres na London ba na Londres pour nga na ali mutu akuna bato tout ba supportaka la kwanzela na bato akini o bango supporter na bato mokili mbaba ba na Panama hein ba na ba Afrique du Sud na Angola tout ba supportaka la kwanzela. Bisika bango ba ali na pesi bango ba mbote na zo senga bango bazala toujours na la kwanzela baba na kolanda biso na Facebook na YouTube ba romona ndenge ni bevenime koya mikolezali koya.
Bon, merci. Kimia na binyo nyoso bisika bo ali.